Vraiment mitema mabe. Eh, Juju ye moko, Juju ye abimaki, kobima mosusu na Congo babimisa bato ezalaka secret. Bakobimisa boye na ndenge moko boye ya mafia, olingi oke na yo. Yo babimisi ndima osala live olakisa camera. Sarah aloba Juju lakisa oza libanda. Ale azolakisa. Bakolo plainte wana baosepela. Baosepela te. Ah, ye moto atie na erreur. Ye moto atie na erreur oyo eza ye, ye alanda nanu. Towana eloko otelema te mpo na Juju. Sarah na atelema. Bato bakotela ma Vicky batelema nanu. Ye moto atie erreur atelema nanu. Mutu moko tokolinga mama na ye ata problème eleki aya kobimisa ba secret ya famille na réseaux sociaux bongo. Na ebandeli biso nyonso tokotela ye mama na mais heure toye kolandela mama naza mabe. Ozomona mama naza mabe. Bana ba manque oui ezalaki mabe biso nyonso tomonaki yango mabe. Mais niveau koya kokoma ko détruire bana yo moko boti esika baluka mbongo ekosisa bango lolendo. Mwana nini olinga yango ata bato baoloba na ba mama na bango so basala yango baosepela nango. Eh, Patrick boza bien nga ngongo e déranger na ngai kana loba na kiti na nga merci. Tala soba tala sona mutu te nga solo ba pardon tandra zela nga solo ba bo macha mo. Tala zela ko macha so mutu te zela pardon. Nga sona koloba nga na sisa koloba. Nga sisa koloba. E ba ngonde ko mosa lobi. Gigi yo bimi. Yo bimi. Yo obimi bakangi yo. Obimi. À l'épouse, nesi yo Gigi sentiment nini oyo ozwaki ya kolobisa ata oza mwana Nzambe. Ata oza mwana Nzambe. Ngai naza boye nde naza boye. Nazwa telefone abenga Sarah Tola. Nakobanda ndenge nini? Nakobanda ndenge nini? Moto tofinganaka. Nakobanda ndenge nini? Nakobanda ndenge nini? Hein? Obosani Sarah Tola tutolaka bordira. Ke yo Gigi ochangeaki bien te, oza nanu PD. Alobaka ngo oza nanu PD. Ochange na bien tolingi nabengela owalesa. Bozobosana tout na mbala moko, bozobosana mbala moko, Gigi obosani mbala moko. Ah, tutela mama na bordira so obiki na kobengela owalesa. Yo change na toza nanu PD. Lelo obenge tata mwasi ya bana, epe kuna noko ya bana. Nzambe. Ah, Nzambe. Moni Tola aza mama na démon. Satola ayebi internet. Satola asala motema be. Satola atala omoni Satola aza wana. Ata ti basangani M23. Omoni aza wana aza na ba réserve ebele. Eh, aza na ba réserve ebele. Aza ba réserve ebele. Ye moi aye aza na esprit eh ya motema mabe oyo baviole pa papa bango emate ti na cerveau. Moi kala aza nango emate ti na cerveau donc ayokela mutu moko mawa te. Ala mutu moso ata oyokela mawa te. Boyeba yango. Mutu oyo papa yango asali mabe akoma aza na race moko boye. So ayaki pa mundele abutu yango automatisme akoza pe bakokoza pe bakasi pasi bakangi Sarah Tola po basukola no cerveau na ye. Sarah Tola azala motema mabe ya boye ya vis-à-vis. Ya vis-à-vis nayebisi bino. Oyo asalaki te mpona sasa famille bato te mpona panza. Asala motema mabe ya vis-à-vis azosepela jina yaka na ba matière. Yo otake mama bomba secret. Pesa bango conseil na se toyela besoin na réseaux sociaux. Toyaki na besoin na réseaux sociaux. Soki oyo osali wana opanzi to osangisi. Mpo kozwa solution ti. Oyo ozwa biso solution na réseaux sociaux. Opanzi to osangisi. Allez, Gigi, t'as bien entendu PD, wa boya délivrance na ndinga na boya ki yango, ye pa ya confirmer, abina ko bengele wa lesa, muta bongo yo komi ko sacré na yo seka na ye, obimi prison. Allez, tata mwasi ya bona, tata mwasi ya bona, tata mwasi ya bana ozabi bakangi ndoko ya bana. Tata mwasi ya bana bakangi ndoko ya bana oza wapi? Tobenga yango ba sentiment. Et tobenga yango ba sentiment. Et tobenga yango ba sentiment ngane na vandi boye. Ngai na vandi boye. Ngai na vandi boye. Ata lelo toyokani Sarah Tola na ozala keba. Na ozala na keba. Gigi, Baswahili, Bapungu ya Bayangi, bana ya Basema Muzulu Kisantu, totelema. Koko Swing, Koko Swing, telema mpona ndeko na yo Moswahili. Koko Swing, telema mpona ndeko na yo Moswahili. Ça fait mal. Moto akendaka kote mosusu, akende mpo makambo no mosusu ya libala na yo ozo préparer mpe okomaka na église epa Walesa. Gigi, respecte pasteur na yo. Respecte pasteur na yo. Hein? Respecte pasteur, biso tomonaki ya frère a changer, nzambe aza lokumu, ozwi mwasi, eh, tomonaki lokola ba GP, oki opesi pe biza komi oya, hein? Tala lelo oyo. Sara olia azolia funa Diego, Diego atolambela Sara fufu kuna azolia. Ye bongo ye mongo tofingi ye, akati fufu azolia na ye, mafinga sa neti biso boye, neti mafinga sa biso eloko mote. Moto okwanga na osepela ofinga nga Sara. Nga soki nasali live boye nafingi moto yo répondre esalaka nga bien ata mwana 10 oyo manke nga nakoti kaka miniature nakiti facebook esiko mosala nga bien e nga koma bamaka na bango bafinga na bango nga eh, sango na ezokendaka kitoko ye ange abeteli nga bordi kuna ekebi ntina angola tokobenga ange finga ya ange finga ya ange nga nasepelaka na mafinga fono live bolia fufu na dio wala saka fufu mabele na ezoyaka minene dio azomela saka fufu kuna alia sikoyo yo na kati ya bangungi atupi oza mwana poto mwana poto oleli na poto oleli kuna oyebi microbe okozwa facilement mpo bana poto tozalaka awa nyonso biso tokoma bana poto biso tokoma bana poto bana poto boye tokoma kozwa microbe na facilement eh mpo loposo ozosemesai na malili apa ah, ngungi ezalaka te a ah, ngungi aza te tokoma na fragile moko boye soki kamoke boye ezwi biso biso bana poto biso bana poto tokoma kamoke boye boka motema mpasi te biso bana poto bakisi na ye kongo topona na bamai ya komela mosusu tala mai ya kosukola soki asukoli mai mo eza mabe fo ebise biloko na nzoto palo poso biso bana poto ekoma fragile fragile sikoyo jiji kuna babongisa parke yango babongisa parke yango babongisa nga nala kuna 3 jours mais ça ne va pas oh solo oh nye oh masuba oh ngungi ah ah bato batioko nga mpe nango moteka oyo ewuti mama kuna mboka na bato batioko ya benita ya be yango oyo eye bato batioko ya be eye mama tioko yango eye polisa loposo rit rit ayo afuya papa ebeta yango eye ya kosomba 30 euro bayotikela yo eza kitoko e ya baivoirien mi biloko ya baivoirien ezala kitoko eza vraiment kitoko nga na tioko te me na bato momoti la femme de patron yango e bato ya batioko yango eye yaya bongisa loposo Karine Mokonzi natindela o eza soki opakolaka nayebi te ma yango 30 euro ya pamba yango oyo l'autre là teyala ma pembe ya chokote ya ta pembe donc nalobi esengeli naloba bato botelema mpo na jiji bio botelema mpo na jiji bio saratola kende kozwa mwana wa mwasi oyo otiki na kabinda kofinga ngai so deux fois deux fois te omoni bato baopekisa ngai mibali na brazzaville baopekisa ngai ya balesivien baopekisa ngai patrik un jour koya patrik tokoyamba o bien baopekisa ngai saratola mais ozalaka lesibien pour d'information saratola azala mobali na ye moko azala na braza abetaka basket so basket te abetaka oyo babale ya maboko wana sala mobali moko na brazzaville saratola akendaka brazzaville kokanga nzoto ye mama fali ayaki be moti akoganga mama fali eyaki awa na kima we mama fali ayaka nga na kimaka nazalaka na bino ati saka tolakendaka brazzaville kosimba kisi ekili moto eyebisi nga akokama na yebi makambo ndenge nini ayebi yango bien saka tola ya bakamba no oza na bango moni bakamba oza na bango pemeni pemeni bango to baoteka yo bango to bayelaka makambo no nyonso donc ozala ekenge nayebi so verité zala ekenge donc bato ozala bango pembeni bayo bayebisa ngai tout nayebi so mpena vérité donc banda kodegage ba misusu bayebisi ngai tout oza mobali na brazzaville tout ekiri baekiri ya basi ebele boye bosala bosekeli bapartous wana kilelo loka kokendaka partous sikoyo na kikala baboyaka mpo ozalaka salite so na kilelo kokomi mwa kitoko apucu bakomi kozwa oyo okendaka partout bayebisi nga tout nayebi tout kobomba te nayebi na nga oyo kama patrik makambo oyo nyonso nini nini wana kama ino moko azo oyo na tunakani batyako na katikati na partout Mais ça bambeto yango te so alali mais akangi mbeto. Sara Tola, hey, mama ngai yango vie oyo eh. Yango vie bapartout so eza mpasi. Hey! Mibala yango mpe ya Brazzaville. Moto ko Sara Tola. Ah Tola. Tola moni jour namonaki otiaki nini oyo otiaki video na Montparnasse. Soki namonaki yo na Montparnasse ndenge ngai nabelela yo mide bengaka bango babali liboma oyo to nini ndenge ngai nabelela yo ndoki yango kote video ngai mpe nazwaka train na Montparnasse ndenge ngai nabelela yo ndoki e bamonanga fou ndenge ngai nabelela yo oki. Donc silama balingo na Brazzaville nayoki bino natiki ya Ange zelo natala nakoma mobali na yo ya Ange epeso na machacha zela bozela Ange Ange fo azala eloko moko ya suka zela bozela no pardon Ange fo azala eloko moko ya suka natala nakoma mobali ne po esali machacha bozela wapi ye natindaki ah voilà voilà ate oyo ya Ange te. Ah, ya Ange natindaki wana se voilà ya Ange yeyo. Ye mpe aza na popis anniversaire na ye oyo elekaki epai ya Fernandez ya ya mwasi ya Ange ya motema ezala bu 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 bekataka te bekataka te bekataka te. Bakabolaki ndete kuna babuka mbeto ya Ange obobuka mbetu ya Ange nataka mwa basato batele ya Ange ya dede kutu babuka mbetu na mwana ya ya ayaki kokuta bango mwana akomaki tomatise na taxi. Ya ya Ange bukaka mbetu mwana ayaki kokanga bi mwana akomi traumatise na se oyo azalaki danseuse epai ya Fali na kala na te oyo makambo akala nayebaki oyo basalaka partout na banani nyonso na awo nayebi bekanga mobali ya Ange nkombo na ye bekanga mobali ya Ange nkombo na ye point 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 aza na mwasi na ye na Belgique ya Ange naopesa bapoint boyotala nakoma na sote nkombo aza na mwasi na ye na Belgique alingaka te ya Ange aaffiche ye ya Ange mutu a ya Ange mutu apesaka ye mbongo. Bon nasuki wana mpona ya Ange bolala malamu ya Ange nasuki nayoki yo soni lelo mpona bizu nalingako mingi ya Ange ezaka mwa chrétien po chrétien nga tokenda nango bongo te po chrétiaki ngai nga mpe na chrétien mwa moke mais soki oye na kotanga koma mobali yango aza abatiki na foto na ye keba nakibiso kiba mosusu aza likambo na nga binga ngai ya Ange yo topesa mobali mbongo mais naboyi otanga nkombo ya mobali yango ya Ange moto tozwi gâteau na ye saka ozwi gâteau benga Jenny bozala ndako moko bacollègue baviola bino baviola bino bana baviola na babala bino yo kangaka na Diego yo kutu ye saka kanga na Diego yo Jenny mobali akobala yo ozwa mobali wapi kende église ya mama na yo soki ser na yo biviola baki ke yo soki nasali ya yo yo mpe fungola live na ozali fungola live kuna te nga ta mona tola biso na TikTok mpo mwana moke ya 6 ans 7 ans afunga TikTok te mwana yebi mobali te ayo afinga mokolo kwa nga te mwana oyo baviole te ayo afinga mokolo kwa nga te yo ko ozwa mobambo ozwaki mobambo ya monene donc yango oyo ofinga nga ozo mwana te oza mokolo ata oyo ofinga na mesana yaya soki oyengaka kaka miviola miviola miviola. Miviola, baviolaki bino mibale, baviola yo na Sara Tola kuna. Tata ye yaya mbala yaya na lobi echoquer bino mpenza. Sara Tola ya na choquer yo na afungola, je m'en fous. Mene ya kende koyebisa so afungola nga live nani yo. Sato esi afungola nga live nga aza kaka ke aza mwana te, aza mokolo mpo ayokaki elengi, ayokaki elengi. Yo na mwana, mwana 11 ans, basalika mwana vanda kimia. Boka mpe azalaki na sa drogue, na sa drogue, na sa drogue. Nalobi na choquer yo, tokozongisa bavideo ya kibomwana yo. Kola monika Sara Tola wana akozongisaka bavideo na oyo oloba yo moko, olobaki ke baviolanga kaka. Sara Tola wana akozongisela yango video soki oyo manke. Ye moto akozongisela bavideo un soki oyo komanke mwasi nde bakobala mwasi oyo ndeko mobali nde aviola ye, bakozongiselaka yango. Yebaka osala sentiment mpo ozwi na mobali ya seri oyo olingi na kati te, oyo alingi abala te. Mais soki ozwi mobali kaka, Sara Tola wana korapelaka yango. Mobali mwani baye babala oyo baviolaka ye wana, bakozongiselaka yango. Oza ya bitendi ya miso ya mwindu na miso, toza awa, okoregretaka moto kwanga atofingi nga na oregretter nani. Ngai naza nanga mwa mobali, naza nanga mwa mobali, naza nanga mwana mobali. Atofini nga, ekokanga banga esika moko te. So lobi nasete ata 5, nasete ata 5 basi ya mindele, nasete, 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 navai nanga, natiki bala mokili ake, nakufi nanga na esali ngani ekosala nga. Sikoyo yo mwana moko baviola na age ya 11 ans, oyo otielanga monoko, toza ndenge moko te. Nga baviolanga te ye Ange, nga ye Ange nalobi soka baviolanga te. Ange na choquer so yo Ange, yo otielanga deuxième vidéo. Nga baviolanga te. Nga nakota basentiment ya nga moko na kimokolo, na kimokolo nakokasaka to te. Baviola na age ya 6 ans, nga baviolanga te. Oyoki ya Ange? Nalobi lisusu, nalobi su, nayoka moto mpasi. Nalobi aviola bango, baviolaka, ayokaki elengi, ayebaki, ayebaki ya Ange, ayokaki goût, ayebaki baviola ye, ayebaki. 11 ans, mwana moke ayebi mabe na malamu na 11 ans. Eya bana mosusu ya kala babota na ba 12 ans te, ba 7 ba 12 ans, ba 13 babota. Donc ye ayokaki elengi, ayokaki. Ok, nabombi koma mobali na yo, nabombi mpona oyebi nde tosololaki nga na yo. Nabombi ya Ange na chrétien oka po esalaka mwa. Mbote na bino nyonso, momoti mbote Karine Mokonzi, mami na baro. Namonaki na mame Nisi, jos anniversaire mame Nisi. Namonaki na président Hans Luzolo. Ah, ezala bongo nde ezalaka. Hans, mon président Hans Luzolo, je te salue.